tusamba. Ensano za kumatu Yesu Kristo, Yesu la kwanza ambi watiditu, ye untu adia muanda verela, bika wakalanga ye tutuka kwa yele mvu, se muane muanda verela. Amen. Na kumbwa tata muana pe tata mulimo santu. Tulani matena visu, matena visu na tata pasteur. Bandela kina banzai mwaba yuda. Akena mibeko. Mikanda na ye ya suka to yoki to bomba to salela. Pona mukolo wana to bika. Olobi ya sika, loba pe ya kala. Olobi ya kala, loba pe ya sika. Oyo bate ibiso. E utine na Bible. E zalaka pe salamaka. Lelo yo, suki bate ibiso poto zama yene. Kati ya mbila kwe na tongo, apesi mayele, oba kwa matana pokuwa. Biso makebisi ezali ebele, denge baza kulakisa biso makambo ya tata Nzambe. Biblu ezali pona kusolola na tata Nzambe. Oye uti na kati na Biblu, ezama loba ya tata Nzambe. Biso toyo kiangu. To bomba, to salela, po mokolwana, ebiksa pe biso. Kamo yu wapis biso, na tango yu tozali. Ezali tango ya pas. Ekeke ya mine, to katreme generasyon, ezali ya suka. Ya mitano, ezali te. Ko bebi sa zani nini. Mutu suko ba peseli kama malamu. Me a neglije. Zoka nde yangwana yako pesa yebo lamu. Me a neglije yango kaka. Bebi si yango. Maloba ya tata Nzambe toujours ezalaka ya sika. Eza ya kalate. Même Oumeli et Zaka Kayasika. Yango Kakande et Kokomisa Bissobato. Bissot aux années la chance. L'oposomwindo. Malgré ma somme, malgré ma bé. Oito Sala. Benzambe. A tika bisote. Tan unions. Baza la rana bisote tan unions. Mais surtout tali. Pas sur yu ba koko ba moni. Et tout mou ya moutou mouino. 4400 ans. Na katina et tout mou. Mais la quatrième génération. Tata Simon Kimba angoye. Alobi na yekolongo la bino na bowumbu ya satana. Bomoni pasi mingi bonyokwa mi. Zambe pe alobaka yango. Na tango wapesaki etumu na Adam Eve. Etumu topesi bino. Na bana na bino. Na bakoko na bino. Na ekeke aliboso ya mibale. Ya misa tute ekeke ya mine. Elelo yun ezali na maboko na biso. Eske toko longa. Malamu to longa. Margre walo baka keete. Likambo ya mutu mwindo eko maka musikate. Esuka kananzela. Me o iza ya monjo tute eza ya molimo. Zambe apesi biso. Usala na ye to komise yango. So to komise musala na ye tena suka. Tango wana ne to kubika. Papa mfuma longu papa di angenda kuntima. Azaki kozwa example na ye moko.
tangwa zake na koloni na klasi sikuwe kumi klasi ya suka papa kulutu papa kisolo kele asombeli yebi lamba ya sika ya kitoko alubina Yesu kwa uzi examen uzi diploma bilamba oyo yango na kupesa yo olata papa mfumalong papa yango angenda ayoki atali bilamba yango ya moni yao menano vapesa yango te babombi osuka zui diploma wana ni yako za bilamba alata tango beexame ye asali beexame na ye bien la proclamation a su examen mutu aliboso sikoyo papa kuluto papa kisolo kele azana na biro na musala yeta wa kumika na ndako aiba ki place bachaki bilamba wana azela kiteba yaya na ya pesa ye ye moko amoni yango tout y a un alatien. Kozong a papa qui s'en occupe en andako. A monike yaya yewana zakoya. A bimi nandako a telemina porte. Ye papa qui s'en occupe en tango moni. Papa kuruta lati. Papa fumalong a lati bilambawana. A kufine na koseka. Et laxike a zui. Donc, c'est un bango bi balé. Au papa leki azui. Exemple, on a le bac en anani, la biso, balimi à tata smoking bao. Ke mukolo tokolonga, molato bakolat sa biso, ya lenge moussous. Biso, batikli biso devoir. Ba papa bangonio so bangwana bakei. Et si vous avez vu le pessimisme, vous avez vu le pessimisme. Vous avez vu le lingomba. Balobi, bolingomi, beko pe misala e monana. To tonga yelu selemi, po pase na biso esila. Biso siko e toza ko tonga yelu selemi. E soki te longi, nzambe soki ya sepeli. Tu es que tu as ma pamboli. Tu es papa fumalonga l'attaque de l'ambawana. Elle a ce que a longaki. Bisobana to landi petolonga. Devoir mokoka condition à kotonga yolu selim. Tu simbali kamwana. Tu kenenango. Bawo yo bazai kotonga yolu selim yakala. Et ça qui fait ma bateau, qu'on dérange, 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 Bangwana misat na Tobia. Salabalat, Ngesoni, Tobia, Bangwane babibi sana na Yerusalemi akala. Na Yerusalemi asika, tebi pe bazana bango. Bebiso tuzo kipe bango te. Biso tu yebi kite victoire ezali, tokolonga. Tumbe ezali munene. Eskabana nzambe bazali sata na zanga kate. Blokaje zali bazoko bloke. Mebiso tulobi, toko longa. Kotonga Yerusalemi. Na kati ankamba Yerusalemi, eko senga biso misala ya mingi. Kaka ya botongi. Po balobi mokili mobimba bakoya. Bukonji, bukoya na Yerusalemi.
banganga minene minene koko na bisa Abraham Noé ba Moïse oyo ba leka leka totanga na Bible papa mfumalong papa de angenda rubakete toke no kozwa bango ba ya na kati na Yerusalemi pambate epeso ya mili ngai na yo mutu mwindu kilo ya komema batu wana toka matabangu ba ya na mboka ya Yerusalemi ya sika mebiso nano na kati ya bitumba na kati ya koswana na kati ya songi songi wana tokolonga te soto tiki nyonso ya mabe wana tuyebike tokolonga pamba te tosengaka bolimbisi na lisumu ya Adam na Eve sengaka bolimbisi na oyo biso tosalaka ya mabe sengaka bolimbisi mpona nkolo yesu sengaki bolimisi na tata simoki mbamo mabe oto sala bamo tolataka sak topakolaka putulu mpona kosenga bolimisi na mokili na tomona mpe toyoka makambo wana te me bapapa balakisaki nzela ya kosala makambo wana mpo ete nzambe atikala libela banda biso le poisson moindre, pour mon épaisse mingi. Ma camouane, ton église est en route. Pambate, et ça, l'anzela, n'alikamo mounene, ou yon zambé à Kosala, bana moukine, salamanane, et mon anate. Toujours monate, toujours là, toujours la mouka, toujours au kende. 5 ans, ils ont la macamonaïon. 10 ans, ils ont la macamonaïon. 50 ans, ils ont la macamonaïon. Bisous toujours kenne. Mingi to bandakala. Mais mingi ba zonga sima. Mingi ba vanda. Mingi ba kufa. Yo zoko l'andali kamonaïon. Yo, komisa yango tina suka po obik sa moli mounaïon. Ebani mukolo te, ebani sanza te, ebani mbula te. Donc, tomi pesa kaka kusale la tatanzambe, kino makamu yangu ekomonana. Tuza kula nila makamu wa bilaka, oya tatanzambe. Na yangu, batatana ba mama, biso ba jeune, tolemba misala ya Yerusalemi te. Tomonike ba mususu baza kuna na mize pona otonga. Ba mususu baza na na konkaser. Potuzota la le 8 juillet batu bakoye bele. Batu wana togola sabango wapi. Togole sabango nini. Tuzona katia preparasyon ya makamunyosu. Yango misala ya Yerusalemi. Biso tovane na Yerusalemi. Biso bato ya katoro na Yerusalemi. Jibaka tina likambo. Tovane na Yerusalemi. Pazembo mingi.